Katambudila Kina Kiambasi. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Mbote mingi balanda emission Mercredi Solution bipai nionso tokutami. Wa bino maman Angela Fonso. Ya solo bonne fete na bato nionso bazali kolanda biso pamba te tokolobaka tango nionso mikolo ya ba fete eza mikolo ya mapamboli. Tomonaki le 3 octobre elekaki vraiment esengo makasi na kokanisa pasi oyo ba koko bamonaki. Bonne fete na bana dirigeants banso, bonne fete na biso banso voilà. Nzambe aza malamu. Na kati na emission na biso ya Mercredi Solution, tango nionso tokolobelaka ete ba mama ya lokumu. Ba mama ya lokumu bazali basi oyo basepelisa Tata Nzambe na etamboli na bango, na bizali na bango, bapesaka Tata Nzambe lokumu. Yango tokolobelaka mama ya bwanya, mwasi, femme de valeur, mwasi ya lokumu oyo amipesaka mbeka na mosala ya Tata Nzambe. Tolobelaka ba mama ya lokumu na tango ya kala. Tolobelaka ba mama Esther, ba mama Anna, ba mama banso oyo batangamaka na kati ya mokanda ya bomoi. Vraiment bapesaka Tata Nzambe lokumu, yango wana Bible ekoma ba kombo na bango, elingi koloba ete bazali basi ya bwania oyo basepelisaki Tata Nzambe na misala na bango ya malamu. Nde tolobaka ete mama Dorcas azalaki nani? Mwasi oyo asala misala malamu, oyo asepelisa pe bato na kokaba, na kosunga. Ba tata na ba maman vraiment yango tango nionso tokanisaka basi oyo basepelisa tata Nzambe na misala na bango. Ba maman oyo bamonaki pasi na bokangami ya papa Simon Kimbangu na boloko bipayi wapi akendeki na Katanga bipayi papa Simon Kimbangu asalaki 30 ans na boloko eza na ba maman oyo bandimaka sacrifice ba maman lokola maman Muilu ye moko la femme de papa Simon Kimbangu maman Mikala maman koko Mikala oyo tokobengaka koko Mikala Mandombe. Maman oyo amonaki pasi banda bolenge na ye na age ya 12 ans akangamaki na papa Kimbangu. Ba maman Mbonga Therèse bazalaki wana bamonaki pasi yango wana ba tata na ba maman vraiment mokolo na lelo tozali kolobela ba maman na biso wana oyo baniokwamaki ba koko na biso. Ya solo eza na bana oyo bazali kobotama sika oyo bayebi histoire ya eglise na biso te. Ezali pe bato ebele ba non kimbanguiste bayebaka te yango tango nionso tokolobelaka bolamu Misala oyo ba koko basalaki. Na sanza ya Otobe, nauti koloba ete sanza ya Otobe ezali sanza oyo tokanisaka pasi oyo bango bamonaki. Yango nde emission na biso Mercredi Solution tozali kolobela, tokanisa pasi mama Muilu amonaki, mama Mbonga Therèse na koko Mikala. Ya solo, mama Muilu Kiawanga Nzitani na bokangami ya papa Simon Kimbangu boloko amonaki pasi mingi na bana misatu aniokwamaki. Kasi na kati na bana misatu ezali na mwana moko oyo akangamaka akendaka na mboka ya Boma bisika akendeki ba mindele bazuaki papa Kisolokele. Mama Muilu atikalaki bongo na bana mibale papa Fuma Mbanza, papa Dialunga na Kiangani Salomon na papa Diangienda Kuntima Joseph oyo tobengi na kombo papa Mfumua Longo. Mama Muilu amonaki pasi mingi. Na 1923, Mama Mwilu, ndako na ye, bisika Mama Mwilu azalaki kovanda, ndako ekweyaka. Toyebi ete Mama Mwilu anyokwamaki makasi. Kokabela Mama Mwilu ekomaki mpasi na bato oyo bazingaki Mama Mwilu pembeni. Bazalaki na interdiction. Moyen basunga Mama Mwilu ezali te, moyen okabela Mama Mwilu ezali te. Kasi, Papa, Mama Mwilu, na mpasi oyo amonaki, ndako na ye ekweyaka bisika azalaki kovanda. Banani batongelaki Mama Mwilu ndako? Yango ekosala nga pasi soki na vandi na kanisi nanu tozali na bana na ndaku. Ba mama oyo bamonaki pasi na bokangami ya papa Simon Kimbangu na boloko bipayi wapi akendeki na Katanga bipayi papa Simon Kimbangu asalaki 30 ans na boloko eza na ba mama oyo bandimaka sacrifice ba mama lokola mama Muilu ye moko la femme de papa Simon Kimbangu mama Mikala mama koko Mikala oyo tokobengaka koko Mikala Mandombe. Mama oyo amonaki pasi banda bolenge na ye na age ya 12 ans akangamaki na papa Kimbangu. Ba mama Mbonga Therèse bazalaki wana bamonaki pasi yango wana ba tata na ba mama vraiment mokolo na lelo tozali kolobela ba mama na biso wana oyo baniokwamaki ba koko na biso. Ya solo eza na bana oyo bazali kobotama sika oyo bayebi histoire ya eglise na biso te. Ezali pe bato ebele ba non kimbanguiste bayebaka te yango tango nionso tokolobelaka bolamu Misala oyo ba koko basalaki. Na sanza ya Otobe, nauti koloba ete sanza ya Otobe ezali sanza oyo tokanisaka pasi oyo bango bamonaki. Yango nde emission na biso Mercredi Solution tozali kolobela, tokanisa pasi mama Muilu amonaki, mama Mbonga Therèse na koko Mikala. Ya solo, mama Mwilu Kiawanga Nzitani na bokangami ya papa Simon Kimbangu boloko amonaki pasi mingi na bana misatu aniokwamaki. Kasi na kati na bana misatu ezali na mwana moko oyo akangamaka akendaka na mboka ya Boma bisika akendeki ba mindele bazwaki papa Kisolokele. Mama Mwilu atikalaki bongo na bana mibale, papa Fuma Mbanza, papa Dialunga na Kiangani Salomon na papa Diangienda Kuntima Joseph oyo tobengi na kombo papa Mfumua Longo. Mama Mwilu amonaki pasi mingi. Na 1923, mama Mwilu ndako na ye bisika mama Mwilu azalaki kovanda, ndako ekweyaka. Toyebi ete mama Mwilu aniokamaki makasi. Kokabela mama Mwilu ekomaki pasi na bato oyo bazingaki mama Mwilu pembeni, bazalaki na interdiction, moyen basunga mama Mwilu ezali te, moyen okabela mama Mwilu ezali te. Kasi papa mama Mwilu na pasi oyo amonaki, ndako na ye ekweyaka bisika azalaki kovanda. Banani batongelaki mama Mwilu ndako? Yango ekosala nga pasi soki na vandi na kanisi nanu tozali na bana na ndaku okotala mwana na nga ya muke ya 3 ans okotala age aza na yango tala mwana ya 5 ans atongela mama ndaku mwana ya 3 ans na ya 5 ans totala nanu ba tata na ba mama tala bana na yo mama oyo oza na kati ya ndaku tala mwana na ya 3 ans na oyo ya 5 ans. Kanisa sikoyo pasi oyo mama Mwila amonaki. Kanisa sikoyo mwana 3 ans oyo oko pesa nanu miliki. Ozo melisa nanu miliki, ozo pesa nanu poto poto. Na mwana ya 5 ans. Papa Fuma Mbanza na papa Fuma Longo bamonaki ndako ya mama na bango ekweyi. Bazwaki likanisi totongela mama ndako. Ya solo ezalaka pasi. Nani akosunga mama Mwilu? Ba mama na ngai. Esalaka nga pasi na kokanisa pasi oyo ba ba koko bamonaki, oyo mama Mwila amonaki mpo na kopesa kaka mobali na ye maboko, andimaka sacrifice. Mais tango ba mvuala bazotonga ba papa Kisolo, papa Fuma Mbanza, papa Fuma Longo, baotongela mama Mwilo ndaku, tata moko azalaki pembeni wana, tata wana azali moto moko ya motema malamu. Atali bana mike bazo tonga ndaku papa wana na banzi pasi azalaki papa wana ayokaka pasi ayokaka pasi makasi papa na biso papa mpukuta papa mpukuta azwaki likanisi ete ah nakende kaka kotongela mama mwilu ndaku napesa maboko soki bakokanga bakanga ngai papa wana esalaka ye pasi ya komona bana mike na age ya 5 ans 3 ans batongela mama mwilu ndaku Papa wana oyo asalaki asalaki kasi suka suka papa Mpukuta akangamaki. Po na nini? Na tango wana ezalaki pasi kopusana kutu pembeni ya mama Mwilu te bakokanga yo, ba mindele soki bazui yo bakokanga yo po ezalaki interdit. Sikoyo ba mama, ba papa tokanisa ba mama surtout na ba mama nde tolobelaka ba mama ya lokumu, tokanisa pasi oyo mwasi amonaki, mama Mwilu amonaki ya kolia pasi, bakabela mama Mwilu te. Bana bazolia na pasi. Ezalaka pasi na 1921 tango bakangaki papa Simon Kimbangu. Ezalaki pasi pe kosua minu. Ba koko mikala bakangamaki. Wana bamemi bango bakeyi na likolo kuna. Toyokaka lisolo bakenda na lowa. Kuna bisika ba koko mikala akendaka wana bisika basalaki vie na bango abotaki bana mosusu kuna na lowa. Pona nini bazalaki ba prisonniers? Bazalaki bakangami. Nani oyo akondima pasi wana? Age ya moke mama Mikala bazwaka ye azalaki na papa Simon Kimbangu. Oyo alandaki papa Simon Kimbangu na age ya moke, na age ya 12 ans. Mais andimi sacrifice wana, andimi boloko jusque ti vie ne mobimba. Vie ya mama ya koko Mikala ezalaki sacrifice. Akabaka yango, akabaka bolenge na ye mpo na kosalela Tata Nzambe. Ba tata na ba mama, yango tozali kokanisa, toyeba ndenge papa mokonzi ya bule, papa Soki Kiangani alobi yango. Tala nanu age bana batongeli ndaku, mama Mwilu atongeli ye ndaku, ndaku nde ekweyaki, bana fo batonga. Sikoyo tokanisa mama amona bana na ye ya mike batongeli ye ndaku, pasi nini oyo mama Mwilu azalaki na yango na motema? Souci nini mama Mwilu azalaki na kati ya motema? Nionso wana esalamaki mpo na kotombola lingomba oyo, mpo na kobimisa lingomba ekoma boye. Ba mama Ngonga Therèse, basi wana bandimaka papa Kimbangu ke aza Nzambe. Bandimaka misala ya papa Simon Kimbangu. Bandimaki makamwisi ya papa Simon Kimbangu. Yango balandaka Papa Simon Kimbangu. Ndenge na tango ya kala Marie de Madalene, tomonaka ba mama ebele bazalaka na sima bazolanda Nkolo Yesu po bandimaki misala miye oyo Nkolo Yesu azali kosala. Ezala ba mama bazalaka pembeni ya Nkolo Yesu. Papa Fuma Mbanza na Papa Mfuma Longo bamonaki ndako ya mama na bango ekweyi, bazwaki likanisi totongela mama ndako. Ya solo, ezalaka pasi. Nani akosunga mama Mwilu? Ba mama na ngai, esalaka nga pasi na kokanisa pasi oyo ba ba koko bamonaki, oyo mama Mwilu amonaki. Mpo na kopesa kaka mobali na ye maboko, andimaka sacrifice. Mais tango ba mvuala bazotonga ba papa Kisolo, papa Fuma Mbanza, Papa Mfuma Longo, ba kotongela mama Mwilu ndaku, tata moko azalaki pembeni wana, tata wana azali moto moko ya motema malamu, atali bana mike bazo tonga ndaku, papa wana nabanzi pasi azalaki papa wana ayokaka pasi, ayokaka pasi makasi, papa na biso papa Mpukuta, papa Mpukuta azwaki likanisi ete ah nakende kaka kotongela mama Mwilu ndaku, napesa maboko soki bakokanga bakanga ngai na Nkolo Yesu na tango wana. Papa wana oyo asalaki asalaki kasi suka suka papa Mpukuta akangamaki po na nini na tango wana ezalaki pasi kopusana kutu pembeni ya mama Mwilu te bakokanga yo ba mindele soki bazui yo bakokanga yo po ezalaki interdit sikoyo ba mama ba papa tokanisa ba mama surtout na ba mama nde tolobelaka ba mama ya lokumu tokanisa pasi oyo mwasi amonaki mama Mwilu amonaki ya kolia pasi bakabela mama Mwilu te. Bana bazolia na pasi. Ezalaka pasi na 1921 tango bakangaki papa Simon Kimbangu. Ezalaki pasi pe kosua minu. Ba koko mikala bakangamaki. Wana bamemi bango bakeyi na likolo kuna. Toyokaka lisolo bakenda na lowa. Kuna bisika ba koko mikala akendaka wana bisika basalaki vie na bango abotaki bana mosusu kuna na lowa. Pona nini bazalaki ba prisonniers? Bazalaki bakangami. Nani oyo akondima pasi wana? Age ya moke mama Mikala bazwaka ye azalaki na papa Simon Kimbangu. Oyo alandaki papa Simon Kimbangu na age ya moke, na age ya 12 ans. Mais andimi sacrifice wana, andimi boloko jusque ti vie ne mobimba. Vie ya mama ya koko Mikala ezalaki sacrifice. Akabaka yango, akabaka bolenge na ye mpo na kosalela Tata Nzambe. Ba tata na ba mama, yango tozali kokanisa, toyeba ndenge papa mokonzi ya bule, papa Soki Angani alobi yango. Tala nanu age, bana batongeli ndako, mama Mwilu atongeli ye ndako, ndako nde ekweyaki, bana fo batonga. Sikoyo tokanisa mama amona bana na ye ya mike batongeli ye ndako, pasi nini mama Mwilu azalaki nango na motema? Souci nini mama Mwilu azalaki na kati ya motema? Nionso wana esalamaki mpo na kotombola lingomba oyo, mpo na kobimisa lingomba ekoma boye. Ba mama Mbonga Therèse, basi wana bandimaka papa Kimbangu ke aza Nzambe. Bandimaka misala ya papa Simon Kimbangu. Bato mingi bamonaki pasi. Ba mama mingi balandaki Nkolo Yesu. Ba tata na ba mama, soki tozongi susu sima nde toloba tolobi ya kala, tolobi ya sika. Na tango ya kala, mwasi azalaka eloko te. Mama azalaki eloko te. Donc bazalaki ko considerer mwana mwasi te. Bisika mibali bazali mwasi donc azalaki na droit ya koloba te, ya kozwa parole moko te. Parce que biso tozalaki utile te na tango wana. Kasi lelo Nzambe, mama Mwilu, grace ya mama Mwilu Kiawanga Nzitani, Mama Kinzembo, mama ya papa Simon Kimbangu abokolaki papa Kimbangu, amonaki pasi, akangamaki, aniokwamaki. Dejà amonaki pasi pona ko elever papa Simon Kimbangu, amonaki makamwisi ebele na bolenge ya papa Simon Kimbangu. Mama wana asalaki ebele, asalaki ebele pona kaka lingomba na biso ekoma boye. Ba mama Mikala bamonaki pasi. Bisika bakendaka, mosusu bakoko, mosusu babeta beta bango, mosusu koboma bango mpo na kotombola lingomba na biso. Ee, ba mama na ngai, ndenge nakoloba ntango nyonso na ba nzembo, Vungi ndoni pasi za mona masemeto mukinkole muntiyanda yekintsanga kya meketi dadanga mpira mpasi zibamwe seswa pasi vobeto twakembela. Vanda ye bavela munziyanda pasi mobundu nyaombela. Batata na bamama bakangaki bakoko na biso. Soki tokanisi nzembo ezali koloba, soki tokanisi, nakanisi mpasi oyo bakoko bamonaki. Babetaki bango bafimbo, banyokolaki bango, bakangamaki, batindi bango mosika na likolo kuna mpo kaka lingomba oyo ekufa. Totali batata na bamama, eza na basacrificateur oyo balandaki Papa Kimbangu, bandimaki mpasi mpona kotombola lingomba oyo mpo ngai na yo lelo tokóma bato. E yo moto ozali kosakana na lingomba, yo moto ozali kofinga, kotiola, okosuka wapi mokolo wana? Na pasi oyo bakoko bamonaki, na pasi oyo bamama Mikala bamonaki, mama Mwila amonaki, mama Kinzembo, bamama Mbonga Therese banyokamaki. E yo osaka na lingomba oyo, ofinga, otiola na lingomba oyo. Nzambe na biso azali koloba motunga mpasi oyo kanga nete tozongisaka te na ntango bazali kotiola. Tokanisa mpasi ya mama Mwila amonaki. Bamama bisika 37 000 familles kimbanguistes déportées mpo na ngai na yo tokóma boye. Tala lolenge bakufaka, misusu bamonaki mpasi, babomaki bango, bakota baboloko mpo na kaka lingomba oyo. Tokanisa na kati na 37 000 famille kimbangisi wana, na bamama bazalaka ebele na kati, bazalaka ebele na kati, bandimaka mpasi mpona kaka tozala bato lelo, mpona lingomba na biso emona na kati ya mokili lelo. Papa Simon Kimbangu nkombo na ekomisama na mokili. Sacrifice oyo Papa Simon amonaki na baoyo balandaki ye na nsima, bakoko bamonaki mpasi. Donc ntango bomonaka mama Angele nayaka nazoyemba, kokanisa mpasi bakoko bamonaki, eza facile te. Batata na bamama, soki tozongi nsima, mwana ya tata Nzambe, esali réflexion na yo, oyeba mpasi oyo bakoko bamonaki. Ah, batata na bamama, ayayaya, eza toujours mwa ma ya miso aye kotanga yo. Soki totali ata film, tomonaka mama Mwilu, biso bamama tolelaka. Tokanisa oyo eza ndeke biso tolobaka toujours bamama lokumu, plateforme tolobaka bamama ya lokumu, bamama oyo balongaki. Donc voilà, sans plus tarder, na régie kuna, bobalanse biso baimage ya bandeko na biso. Micro na biso ya Mekeli Soso, totambolaki kozwa ndeko na biso oyo balobaki na ntina ya pasi ya bakoko bamonaki. Régie. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ngai, nkombo na ngai ezali mama Reverende mama Marie Lwembe Kaunze. Nazali mama pasteur responsable ya paroisse na biso ya Stockwell awa na mboka ya Angleterre. Ya solo, tozali na esengo mingi pamba te tozokende vers mwa moko oyo eza na motuya na kati na bomoi na biso, surtout biso loposo mwindo, mwa ya octobre oyo ezolakisa pasi ya Tata Simon Kimbangu, pasi ya bakoko na biso bankole, pasi oyo bango bamonaki, yango ekomi esengo ya biso bana. Ya solo, même mundele awa na mboka oyo ya Angleterre tovandi, bayebi ete mwa ya octobre ezali mwa ya moto mwindu, pamba te moto mwindu azali moto oyo ya liboso Nzambe akelaki, atiaki ye awa na mokili. Na yango Satana akoki kotika moto mwindu akoka kozala na kimia te. Yango wana tomoni bakoko na biso base sacrifiaki. Bakoko na biso bamoni pasi, babetami, banyokwami, voire même Tata Simon Kimbangu ye moko. Bamvwala misato ti lelo Tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe Molimo Mosantu. Pasi nyonso wana ezalaki na ntina ete yo na ngai tokoka kobikisama, yo na ngai tokoka kosepela, yo na ngai tokoka kozala ndenge tozali. Surtout biso bato toza na bapays ya mosika, nani ayebaka ete ngai na mondele tokoki kofanda esika moko, na biro moko, nasimba kutu nzoto na ye? Mutu moko ayebaki te. Kasi Tata Simon Kimbangu, lokola ye azali Nzambe Molimo Mosantu, liloba na ye ekokisami. Yango wana tosepela, topesa lokumu na bankole na biso, pamba te pasi oyo bango bamonaki ekende pamba te. Pasi Nzambe na biso amonaki ekende pamba te. Pasi ba tata Mvuala ti tata Simon Kimbangu Kiangani nazomona ekende pamba te. Na yango eloko moko ekoki kokabola biso na Nzambe na biso ezali te. Eloko ekabolaka biso ezali kaka nde masumu. Tozala reconnaissant epai ya banzambe na biso. Totosa mibeko ya Tata Nzambe, tosala mosala na ye, tozala na bolingo surtout pamba te balobi ke bolingo yango ezipikaka nyonso. Soki toza na bolingo ya solosolo, wana nde tokolakisa ete Nzambe na biso tolingi ye. Na ntango wana, nyonso oyo ye akosenga tosala, tokosala yango na esengo. Yango wana batata na bamama, tozala na esengo, tozala na esengo. Pasi ya bankole, pasi ya batata na bamama na biso ekende pamba te. Tokoka kozala reconnaissant vers pasi na bango. Yango wana tokangama kaka na makambo misatu oyo bateyaka biso butu moi, bolingo, mibeko na misala. Wana nde esengo na biso ekozwama ya solo. Wana nde biso tokosepela na bana ya bana na biso bakozala na esengo, pamba te biso tokolanda kaka oyo Nzambe na biso azoteya biso. Tata Molimo Mosantu alobaka ntango nyonso, ye azolanda oyo batata batikelaki ye. Batata mpe balandaki shema kaka moko, balandaki Tata Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu ye alandaki Nkolo Yesu, Nkolo Yesu alandi Tata Simon Kimbangu, Tata Nzambe pardon. Tala pasi ya mutu mwindu ekomi esengo ya biso bana. Yango wana batata na bamama tosepela na biso. Pasi ya Tata Simon Kimbangu ekomi esengo ya biso bana, na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, kombo na ngai ezali Mama Luzia. Nazali mama diagonese na paroisse na biso ya Stockwell. Ya solo, na mokolo mwa lelo tozali kwa kolobela na ntina ya le 12 octobre. Ezali boyei ya Papa Simon Kimbangu Kiangani awa na kati na mokili. Ezali mpe bozongi ya Papa Simon Kimbangu na kiti na ya bokonzi ndenge atikaka biso. Nakanisi biso nyonso toyebi periode wana papa azalaki na kati na prison 30 ans 120 fouet chaque jour azali kozwa yango soki basilisi bakoti na kati na tono ya acide. Biso nyonso toyebi tono wana acide, soki otieka mwa mosapi ya pamba, nakanisi mosapi wana ekobima mobimba te. Mais ye na ba cicatrice wana bazali kokotisa na kati na tono wana. Prophète nini na kati ya mokili oyo basi basala eloko wana oyo akobate ngai naza prophète mpo babenga papa Simon Kimbangu prophète? Ye ayaki mpo alongola biso na kati na libulu, ayaki mpo abimisa biso tomonana mpe bato. Lelo oyo bankole oyo batambolaki na ye basufraki, banyokwamaki, bamipesaki na ntina ya bolingo mpo bayebaki ete nsima na biso bana na biso mpe bakoya. Biso tomipesa mpo bana na biso ntango bakoya baya kokuta makambo nyonso tu ya malamu. Lelo ekomi likambo ya ngai na yo ndeko. Papa anyokwamaki, amipesaki, ase sacrifiaki mpo ngai na yo tomonana bato na mokolo mwa lelo. Ozalaki na eloko moko te, tozalaki mpe bato te, me na bolingo na ye aye komonisa te tozalaka mpe bato. Toza makaku te, tozali bato lokola bato nyonso to oyo babengaka biso makaku, me kasi Nzambe amona ete tozalaki bato, yango ayaki kobimisa biso na kati na libulu wana. Tala age oyo ya moke koko Mikala ayaki nango. Amipesaki na likambo ya tata Simon Kimbangu. Alandaki tata Simon Kimbangu. Atikaki tata na ye, atikaki mama ye na age ya 12 ans. Amipesi mpo ye mpe amona mpasi wana, mpo ayebaki ke un jour ye mpe na nsima na ye bo bakoya bakobikisama. Bongo sacrifice oyo bango basalaki, ngai no na mokolo mwa lelo tolobeli yango nini? Ngai nga na mokolo mwa lelo tozo kolata, tozotondisa ba bijoux, tozolata ba super, topesi yango ba kombo. Bongo sacrifice oyo bango basalaki, ngai nga na mokolo mwa lelo tolobeli yango nini? Ngai nga na mokolo mwa lelo tozo kolata, tozotondisa ba bijoux, tozolata ba super, topesi yango ba kombo. Esengo oyo toza wana lelo na kati na lingomba mpo batata na biso basalaki sacrifice yango. Yo lelo okomi kotambola na Mercedes, yo lelo okomi kotambola, okomi komonana mpe mutu, nzoka nde tokaka biso bamakako te, toyaka nde bato. Bandeko na ngai, tokanisa mpasi wana, tomipesa na mosala ya Papa Simon Kimbangu, tomipesa na ndenge ekoki mpo tokanisa baoyo banyokwamaki, baoyo basalaki sacrifice wana. Basalaki nini? Basali ba prison, babetami, bafingami. Mpo na nini yo lelo omonana? Bongo mpo na nini te ngai na yo totondisa mpe bolingo oyo batata na biso bazalaki na yango, mpo biso mpe tozobota mpe bana biso mpe bakotikala bamona mpe bisengo ya mpasi oyo ya bisengo oyo batata na biso na bakoko na biso oyo bamonaka, bayebaki a lelo soki biso tokomi boye eza bakoko na biso, eza baparent na biso, lisolo nini biso tokotika na bana na biso? Kaka na desordre tokotambola na kati ya lingomba yango nde liso tokotikela bana na biso. Tokoki kokanisa nano mpasi wana papa Simon Kimbangu amonaki te. Bandeko na ngai, tozongisa mitema na biso nsima, tokanisa lelo ezali likambo ya ngai na yo. Tosala mosala na kati ya lingomba na biso, topesa lokumu na Nzambe na biso, topesa valeur na likambo oyo ya biso moko. Tozela te bato mosusu ya kotondisa valeur baya kopesa biso valeur, mais biso moko nde topesa valeur na likambo na biso. Mpo soki tokopesa valeur wana, tozopesa lokumu na Nzambe, ekopesa Nzambe esengo na ntango wana. Ye soki asepeli, biso mpe tozwi lipamboli na biso. Mais soki biso tokosalaka makambo mosusu ya pasi-pasi, koswana, kofingana, kotyolana, kobwaka na bamaladi, lokumu na oyo biso tokopesa na Nzambe na biso ezali wapi? Batata na biso basalelaki yango te, mpo na nini biso toya kosalela yango na mokolo mwa lelo? Bandeko, totombola likambo na biso, totika kolalisa yango, tolongola bamakambo ya mike mike oyo toza na yango, bondoki, kobwaka na bamaladi, kosimba bakisi, tokozwa yango litomba nini? Oke moto apesaka nyonso tu ye oyo toza na ye lelo, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Koko Mikala, eloko nini oyo tomonaki ya lokumu? Ata na voiture, ata na voiture te, babiju ya ndenge Koko Mikala azali kolata, mais amipesaki nzoto na ye na molimo na ye mpo yo na ngai lelo tobika. Bongo eloko nini ezozanga mpe biso tomipesa ndenge mpe bango bamipesaki? Bandeko na ngai, tosalela mposa ya Nzambe mpo te tosepela. Na asilisi bo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Na komba Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Solo ezali ngai mama Longi Ntimba Lufuasayo na oyo tozali na mwa ya octobre. Ndenge tosili komona yango, tozali kokanisa pasi bakoko bamonaki. Toyebi ete biso awa na Angleterre ezalaka mwa moko bapesa yango na banoir, babengaka yango sanza ya bato mwindo. Ya solo, biso mpe toyebi mpasi nini bakoko na biso bamonaki. Ngai naza na témoignage oyo mama na biso akopesaka biso ntango tozalaki kokola, mpasi oyo bango bamonaki, ndenge bazalaki kobeta bango. Ye azalaki na age ya 10 ans, mais soki bayebi kaka ke ye azali molandi Papa Simon Kimbangu, akoleka na nsima, bakobeta bango bafimbu. Alors ezalaki na ndenge bazalaki kozula bango parce que bazalaki bana ya mobeko. Soki bakei place mpo bakanga bango, bakotia kaka kobina to masanga. Soki bamoni kaka ye alobi hey, mono kikinako na Kikongo, balobi ah, moto ya Kimbangu ye wana, bakozwa bango, bakokanga bango na cachot, donc bakotortire bango. Donc ezalaki kaka nyonso wana mpo ngai na yo tokoka kosepela, ngai na yo tokoka komona esengo oyo ya mokolo ya lelo. Ya solo, esengeli na biso tozala mpenza bana botosi, toyeba mpasi oyo bakoko bamonaki, toyeba kotosa, tozala na bolingo mpe tokoka kosala misala na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, ya liboso nasengi bino merci mingi na ndenge bopesi ngai mpenza maloba mpo na ete tosolola masolo ya biso ya bana Nkole. Vraiment ezali esengo mingi mpo na koloba na bino na mikolo oyo eza koya. Ezali mokolo moko ya monene mpo na ete kosepelisa biso bana Nkole na makambo ya pasi oyo bakoko na biso, batata na biso na biso moko bana tomonaka na ntango wana. Mwana Nkole azali nani? Tozali na bakategori misato ya bana Nkole. Ya liboso, oyo bakangamaka, bakoko na biso, batata na biso bakangamaka na lare wana na 1921, oyo bakangamaka, bakei babeta bango bafimbu nyonso ekokaki, na oyo bakendaki bake babotameli kuna, na bakei Nkole bake babotameli kuna wana, ekomi susu seri mosusu wana. Bana ya Nkole mpe bazali neti ngai, nayali ntekolo ya Nkole. Elingi oloba nini? Koko na ngai bakangaka ye na 1921, Tata Ntietia. Ayakokufela na prison oyo ya Ndolo. Na nini aki motu makasi mpo na nini bato bakondima kutu te ke tata wana akokende. Mais akendaka mpo na nini andimaka te papa Simon Kimbangu ye mobikisi. Atiaki motu makasi, basoda balobi bakoboma, alobi boboma ngai naokende na lola mpo na nini nazali na Nzambe na ngai oyo azobotela ngai. Tata aboti ngai papa Kalambote, mosali monene na kati ya lingomba oyo ya kimbangisme. Kozala nkolo elingi oyo bato koleka kimbangiste non, mingi mpe bakangamaka baki bakimbangiste te, mingi mpe oyo basoki komibenga bana ya nkole bayebi kutu te ntina nini ali mwana nkole. Ye mpe tata amonaki mpe makambo na oyo bana nkole asalaki yango mpe mosala na ye esalamaka. Biso tozali bana ya ngai, nazali mwana ya nkole. Yango wana ntango mosusu nayokaka soni mpo na natelema na place ya bana nkole, pamba te namonaka bamosusu bayebi place wana kilo nango bamonaka yango te. Mwana nkole azali mwana oyo abundelaka papa Simon Kimbangu Kiangani, mwana nkole oyo aza kodefendre flambeau oyo ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Mwana nkole ayebi oyo ayebi ntina ya mwana ya nkole, ayebi ntina nini azomonela mpasi na mokili awa na se ya ntango. Mwana nkole fo lokolamuka, lamuka, yeba tashe na yo awa na kati ya lingomba na biso ezali nini nini oyo posa nini oyo biso toza na yango mpona ete tomona kitoko oyo ya mosala oyo toza kosala. Ezali mpona sentiment te. Ngai ata napesaka participation na ngai mingi awa bamonaka nasalaka eloko moko te. Moi je travaille beaucoup à Kinshasa, nakoki komikumisa te oyo namilaka soki eloko nini, mais eloko nyonso eyaka na basini nango. Yango na kosenga kaka biso bana nkole tozala mpenza na bolingo ya makasi, tosalisana, topesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko. Tala mosala monene aza nango ya memorial, ezali kaka mpona kibangisi kaka te, ezali mpo na mokili mobimba. Tomipesa, tosala mosala wana, Nzambe azala na esengo na biso, tozwa mapamboli mingi. Koloba ezali, kasi ezali na oyo na ntango oyo te, mpo ba témoignage ezali ebele, me nakosala témoignage sikoyo te. Totana na liboso mpa toza kokende, tata Nzambe oyo aza kobongisela biso nde yango wana tokosalela. Nasengi merci mingi na occasion oyo bopesi mpa na ngai, na bolingo bolakisi mpa na ngai, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Voilà, merci beaucoup kuna na régie, merci mingi. Ya solo batata ya bamama, tolandi bandeko na biso ndenge nini bauti koloba na ntina mpasi bakoko bamonaki. Tokanisa lelo lancement monene na ntina ya memorial. Mpo na nini papa mokonzi ya bule, papa Simon Kimbangu Kiangani, atelemi alobi ke totonga memorial wana? Memorial wana eza très important. Mpo na nini? Mpo na biso, eza mpona bapasi ya bakoko bamonaki. Papa alobaki yango bien, soki esili bafoto nyonso ya bakole oyo bamonaki mpasi, bakoko banyokamaki, ekozala kati. Tokomona bamama Mikala na kati, tokomona bamama Mbonga Therese, tokomona bamama Mwilu, tokomona bamama Maki Nzembo, bamama biso toyebi na bakombo oyo biso toyebi bango wana vraiment oyo bazala kati mémoire na biso, bamonaki mpasi. Bamosusu mpe bazali, kasi bafoto ekokota na kati kuna, na kati na ndako wana memorial. Donc tokanisa mpasi ya bakoko bamonaki yango, ndako na bango azali kotongela bango ndako memorial. Tokanisa mpasi oyo bamonaki, 37 000 familles kimbangiste oyo bamonaki mpasi mpona lingomba oyo. Eyo moto ozali kosangana mpona lingomba oyo, ozali kotiola, ozali kofinga, okosuka wapi? Pamba te suka likambo ezali kobelema, suka likambo ezali kobelema. Bamama ya lokumu, toza basi ya lokumu, basi ya biza ya malamu, basi bakopesa lokumu na papa Kimbangu, kasi basi ya koswana te, basi ya kobundisa baninga te, basi ya malamu basepisa tata Nzambe. Bazali basi oyo ya kimia, limemia, batiaka kimia bisika kimia eyali te. Donc ndenge mokanda ya Nzambe elobi, esengo na moto oyo atiaka kimia bisika kimia eyali te, akobengama mwana Nzambe. Kasi tobatela bilembo na biso. Papa Molimo Santu azali kosenga biso butu moi, bazali kofinga yo, garde silence. Exode 14 14, ye moko abundela biso na suka nde mama na likambo na suka. Voilà, Nzambe akopona bana na ye, akosepelisa bana oyo bazosala Nzambe na solo. Kasi moto azuwa asala zuwa te. Donc voilà, merci beaucoup na bandeko banso balandi biso mokolo na lelo na kati na plateforme na biso ya Mercredi Solution. Merci beaucoup. Kuna na régie toyaki na lisungi ya papa Domingos Mbala. Merci papa. Merci na bandeko banso balandi biso mokolo na lelo. Tomonani mbala nsima na sujet mosusu, na thème mosusu oyo ba mama ya lokumu tokolobelaka. Ba mama lokumu baza ebele, ba mama mingi babenga mama Angèle ya solo, tolinga mingi ntango olobela ba mama lokumu mpona tokanisa lisusu basi baza na valeur na mokili, basi baza important, basi baza utile na société. Donc voilà, biso toza utile na société na kati ya mokili. Mpona nini mama akomi moto monene, akomi koteya, akomi mama pasteur, akomi nyonso, akomi présidente na mokili. Tozali komona grâce ya mama Mwilu Kiawanga Nzitani, grâce ba mama Kinzembo, ba mama Mikala, ba mama nyonso bamonaki mpasi mpona lingomba oyo. Voilà, merci beaucoup. Tomonani bongo mbala ya nsima na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.